Capage TV. Kende eh, oh. Tokende ntango kola babomaka babetaka masasi na zamba nakomatela mine eh, soki oki okomi yaya e eh. ndeko na ngai propre finalement oza wapi koma kotika vi naona makambo ya mikie tala vie faut oser si tu n'oses pas koyaka vie faut oser makasi la page nezo pesa o vie à partir courage eza vérité si si tika ta ba métier fingaka biso eza ya faux hmm. oyo malamu oyo olingaka salela tota totala challenger kaka kpang kpang nazobisa yo bapesaka nyonso kaka foti eh. osala boye yango te obola boye mabe opakata mabe sikoyo tosala nini tikaka miziki na sebe mini mm. bang okati ah! basomba mosusu ok bana bakomisaka miziki ti suka milangi etikelaka pa pamba sakana stratégie ba dj banyama basalaka élection te me babaki na zamba mokonzi na biso ye yeyo autorité bimela wapi seni na bango eza wa wapi lokumu kolo lokumu abetela lokumu tolo te yango me bato ya pembeni ah. bazomona kwa neti ya bango opesi pise moke amoneli mm. e eh, kolo mbongo e alingaka fufu ebwaka mwana ntongo te kolo mbongo fufu alingaka mpo botyela ata ye moko eh, bopimela ye ti bozwa fufu na elala bobamikela ye sa nzambe konfi na bandimi na ye sakanisela bango mabe apartir ya kozanga o mm. babloka yo vraiment kanda nokende na ndako bana sere nyonso motela bango na miso mabondeli bango nde bafrena vi na yo eza ebele mwana sere asomba na porte ya ndako te mm. pecho te afarataka frena vi na nga pecho aza mama na tio eske nya mwana ekozala solo oyo aza konfeke bato bandimela mpo bakanga mwana wana tio mm. or mofema elikya na ngai elikya na ngai bondelanga na loboko nwa mobali bondelanga mobali bondelanga Lata basket ya sika oyoka elengi ya se ya makolo. Namoni lokola ndoto masana tiki libongo molesili tobandi ya sika e mama bialala wapi e toza koyadi kolinga yo eloko yo na maboko fololo na motema na nzela ya mokili toyaka mboka mboka ye moto na libongo na ye akokita akanisi maleki ngai mbotoboto nalala te. Merci na baoyo nyonso bazolanda biso. En tout cas balobi pasta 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 kosala église mokolo nini? Natuni pasta na kuzu, pasta osala église mokolo nini? Pasta bi église nyonso yango oyo balobi bakangaka lipamboli ya motu te, toboyi tosala église place moko boye bato misusu baprofite te te. Ye alingi église ezala mitema na biso nde église. Pasta boni kitoko makasi kapashi. Pesa mbote na babone na biso tokoma 60 000. C'est vrai, nzambe apambola Kapashi TV base. Vraiment. Vraiment omoni fruit malamu nde yango nzete nge silo namaka na mikakatano kanga motema na kobwakela yango mai. Vraiment. Oyo bayebi te ntango yoke banyati oyo alingi nzete na kozongelaka abongisi so mona elingi elala otiela yango lokola nzete moko esipoko ntango ndire moto azwaki shok ya kobu ya kobukana yango ko mbamba kaka na mai kengela soki bango esaka nozwi mabango otie pembeni soki bando okolo ozotie pine na kati mpo basimba te. Oyo akoyeba to batalama secure mais ntango okangi motema nzete ekoli misu bafruit ere obandi ka manga liboso kolia ba basengi babi babimi yango ko ntango nazali kobwaka mai botali nga lokola mopa mopaya. Sikoyo so mpe napesi nano manga moko nasali mabe oyo opesi biso moko oza ebele akabaka te. Ntango nanyokomaki na kolekela mpo nakoma na mpe nani abakisaki un plus de place bato bayebaka te. Base. Nazo biso makambo. Il faisait crédit à ses clients. Moi place na Omoni, en tout cas, namoni yango ko- bauti namoni. zamba ko baluka kotala kozala na l'aise. C'est Wana vrai. nga na yo ti. Eh, il Tokangi faisait mwa nyama, touti mosala. Yo oyebi. Ibase. Avant nyama abima boye, bozalaka nyama. Et puis na Mama ye. zamba. Munduki te tolotolo bokanga nyama ndenge nini? Nini? Nyama eleki mutu na mbangu. Mais bosala to bokanga nyama. Na place zamba eza munene. Somo. Nayebisi yo Kapash, tala autorité ya vie oyo ekolelaka mutu sans comprendre eza ba destinée. Si si. Ndenge oza wana oza mwasi lokola basi nyonso. Mais initiative faut obimi leader oyo ya basi mpona makambo ya chaîne. Bafinga batonga bazala toujours ala kelele. Nabi te ke ba mabe ba juger bango te. Bango to basaka musala moko mais kozwa opportunité ya kozala liboso baninga batala lokola kitalatala ya pete te. Si si pasteur. Mérité malamu betela ngo maboko. Oyo ayebi te ko juger merci. Puis soko tongami te. Faux leader. Tika boye pasteur. Vrai leader faut batonga yo sans cause. Foleka na monoko ya bato. Moto mosusu abeti lisolo azwi sujet bando ebimisi mabe. Moto mosusu meme na quartier bokolaka kala mona okuta yebaka to kozala journaliste mais akende na lisolo ya quartier bozalaka mobeta masolo ya lelo ndire bozalaka na ye makambo moko yango ko pasteur. Or kutu bopesaka ye mbote ozalaka tia journaliste te. Mais ye tilo atika na baide abongolisaka mpo abebisela yo parcours. Or yo osala makambo wana kote babeti maboko motema ne pa epasani. Basa tala ebele nazo biso ba vérité ya vie. To l'histoire ba fourmi. Yango na base. Tala ba fourmi nyonso bazaka taille moko minene mo moko. Ndeni batosaka moko liboso azokende balande na sima meleka bango na munene te bango tout taille moko. Autorité fourmi na pas corrompre ba ninga bazela ebele ba memelaka lipapa nzinza ta kolokwa mokonzi. Euti wapi? Banyama basaka élection te mais babaki na zamba mokonzi na biso ye yeyo. Autorité bimela wapi? Seni na bango eza wa wapi? Nde okoyeba. Base. Nazopesa ba périmètre. Yango. Kapash monde il faut koyeba oya kote nini. Kozala yenga yenga na terrain te. Si si. Talaka poste babengelela yo. Yango. Neti ngana na nga défenseur musa ko dégager. Soko oza na attaque tikala attaque. Nga attaquant. Yo attaquant. Nga défenseur. Obi défenseur. Azaka na terrain amataka soki azwi ordre ki match elingi esila bazo gagner te bakomi kokende koyede bata bataka. Monsieur match ekende ngo bien bamatela ni nini. Est-ce que moi si mobali azaka courage aka na sachet akobima kende kopi te obandaka kotya ba ina ayebi ke papa bana ngai atieli ye propre propre ke mobali moko aza taka numéro 9 parce que basi atembe mpe baza neti babino challenger ya osakana te nayebisi yo ya osakana te omoni capable ndenge oza wana nakoso te yo na dio yo oyebi to na bi oyebi yo oyebi implice ya dio econtribue mpe esalaki ozala base dio mpe apusa so makambo mosusu apartir nde bozala omoni lokumu kolo lokumu abetela lokumu tolo te yango mais bato ya pembeni bazomona kwa neti ya bango opesi pise moke amoneni kolo mbongo ye alingaka fufu ebwaka mwana ntongo te kolo mbongo fufu alingaka mpo me botiela ta ye moko bopimela ye ti bozwa fufu na elala bobamikela ye akolia yango na infection ke mbongo nange ebeba ata to sentir lokola elingi ebeba me ekotela nga mpo ata nake wese ebimaka nyonso te yango tuviki nasalaki perte te yoka biso ba débutant baotopiaka rien critique ndenge osali boye oyo akoya yebi mpasi ya mosala nzambe apambola mosala kitoko plateau 5 sur 5 mais oyo ayebi te soki aya koti falaki ezala bote ezala boye wana baka nzembo ya moninga ezo réunion ezo critique yango na course place wana efaki pa mate falaki akita yele oyebi bino moko bino bango bafaux musicien na critique nayebi bango bango keta bona rep bakumisana bango na bango awa mataki lokola ye yo pende oleki soki ezala yo batika na banostalgie ya rep ya ndako ata na leve de rideau na matanga babenga bango te batika badega basi na quartier tama zemenani okoyeba kapash papa vérité vie omoni période toza oyo kapash mutufu ezonga makasi nayebisaki ndeko moko boye landanga bien nazolanda papa calcul bato bazobaki envoûtement eza makasi non envoûtement n'a rien à voir avec vie toza nango kapash papa koma nga motu nasambelaka te naza na ngambo ya satana obolobaka biso bato ya masumu namelaka na ngai nalangwaka nasalaka mobulu mais koma kaka kote naza na ngambo ya sata kote bato bamonaki naza kote ya sata naza makambo mabe sate moko alukaka nga mazwaka nga te seki mpe sata par ordonnance fo asenga nga pakolo mokili si si dede kopi na ngai nasalaka nakende eglise te nzambe atikaka mapamboli ya ndenge nini soki toza likila monene te koma asundola biso te koma nyama lokola soso soki aboti te akimaka motu nazozonga place bato batunaki nga soki aboti alandaka bana soki bakoli barambwisaka mama bomengo yango oyo te mpasi ya kimama soso akela bana mawa soki bakoli barambwisaka ete uta wa wapi soso yango mpe akendaka eglise to mpasi ya motema malamu ayede bana siko soso akria te me ayokeli bana mpasi ke bazwelanga bango te siko bato basambelaka te koma nzambe akoboya bango mpo bake eglise te bate yoyo vraiment ozochange message boye comment bokotisa bandimi ya nzambe confi na ye moko abwaki bango te so ozo comprendre nga ndeko na nga keba na mateya kopesaka bato foti yo afo bongola motema bateko combien de fois potya baninga mal à l'aise soki tourno bazeli bongo ya baninga boniko. Moni vie eza challenge. Difficulté so bato akutana nango bakobeta na monoko te mpo tyola. Parcours mosusu moto akutana kapasi nakopesa moto faute te na erreur nakuti ye. Na bakaka nayebi te eza ba erreur ya vie, changer nzela. Naza lokola ye soki natyole makasi nga mpe nzela na ngai nayebi te. Yango oyo akemba ayebi mawa baninga. Agangaka mpo tresse mais akoblesse te mpo atiki na pasi. Koganga nde ezobima mabe nzoka nde ozotaye indirectement ke akwea na mbeba te. Yango moni bato banyokwama bazala lokola bato moko baka bilobaloba makasi. Okanisa oso bakoya liboma te amona trop asobaki koto ozokende pano lelo eza esengo kuna eza danger. Oyo bato expérience makasi bamonaka biloko nyonso ata soso ndire gwa ngai sukasuka ekobeba. Mais bana bayebaka makambo te bamonaka nyonso kwa suka. Tala sukali ezalaka na faute te à la longue ebimisaka carie dentaire na diabète. Oyebi pena ko papa. Bana mikolo oyo bazwa na makambo lokola sucre. Soki ozokanga ezokami moka talaka mwana moto apekisa sucre mama azokamwisanga eloko ezalaka sukali eza na faute te azoyinisanga mpona nini otanda elobi na ndenge carie kobima na diabète. Si si. Mais ye ayebi te. Yango omoni mokolo amonaka eloko lokola biloko esi ebebe ekoma nga ngai pabike danger nango eza kuna boye. Nakimisa schéma ya vie. Yango omoni calcul ebele baki église ebele baza na vie bazotika vie na bango pose batiki distraction na baninga baprogressaka bango batalaka kwa baspectateur apres na suka basituka mokili eleki bango te elandi biso. Biso tu bachallenger nani atindi yo na match oyo tokomisi bakombo na championnat okoma réserve so babengana yo. C'est ça. Sakana nete soso comprendre yango papa. Nalobaki na bango jour wana nga moko natindaka nga lokola nga moko naza libanda na nga nazotinda mwana kesombela nga lipa me nga moko na kati ya nga nakelukela nga. Si si. Bamwana ba 38 degré ba 40 degré na RDC. Namonaki lokola liboma kote nake mpe nayebi te nakeka nake makambo na nga nasala esimba kapage bisika mosusu naleka namonaki kuna tobelelo moyoki te. Ndeti nga naza kuna te naotala objectif ya projet na nga. Bima zoba na bato bayebi te batiola mais objectif te ekoma na rond point yango babeteli maboko. Ya kosakana te. Nde omoni oyo ayebi te olingi asaka na nzela olekeli or keba kapa soki onyokamaki mpo na 100 francs soki ozwi yango esalaka attention makasi. Balokumu mingi oyo bakopesa yo mpo bamonio na 100 francs na yaya na famille ebandi zanga ata 100 francs kende omona leki no propre senge apere ezalaka oza pe bien leki nanga pe nanga 500 francs nafuta ticket na ozongisi olobi soki apesaki olobi ozongisi te tinde sikoyo atayelanga mais amona kwa neti yini on dirait corona corona on dirait kose pembeni yomoni keba na vie. Vraiment. Kozanga soki eleki osilanga lokumu lokola moto ya lisuma na église mpe lokola baya bakoteya su te mikolo bokotisa nzambe confine bandimi na ye sakanisela bango mabe a partir ya kozanga o babloka yo. Vraiment. Kanda nokende na ndako bana sere nyonso komotela bango na miso mabondile bango nde bafrena vi na yo. Eza ebele. Mwana sere asomba na porte ya ndako te pecho te afarataka frena vi na nga pecho aza mama na tio eske nya mwana ekozala solo aza konfeke bato bandimela mpo bakanga mwana wana tio or mofema yamoni nga mpo kotianga badiabo wana esimbaka te kapasi nga. Tika papa. Vanda koko di koko nayebi ndenge tozokende. Vraiment. Oyebi vie soki oleki na parcours ya challenge te okoyebi importance ya makambo ozosala te. Makasi. Kapasi papa. Vie emonaka miso pete nzela kolekela. Tika. Pozwa place na esika oyo basimposa baza. Et surtout na Congo oyo. Et puis na Congo. Na deux motema mabe tozala noko ya cadeau. Satan na Congo azalaka te akipa kutu baka bango na bango. Wana bana nga. Na je bien. So batuni Satan. Satan kuna ndene so batuni ange akengelaka Congo. Motema mabaka. Awa nga kutu nasaka mosala te bango moko na bango moko. Soko opesi mokongo bango okuta deja bamikotisi bawala mosu okwana pongi lamuka na moka satoka sata azonimba toyekanga biso kaka ngba mama yango mpenza mboka toza nazoyebisa yo bato ebele bazokomprendre te vie eza bagare ya challenge ya yo moko olukela yo yo bomba yo ti ozala na yo soki okomi na excès oza na bato bakokoyede yo nde okomi sikoyo na parti mpe kolukama impise ya kosepesaka baninga mpo bokende makambo ekoma tino objectif. Sikoyo nazozongela enseignement nini obozwi ya kotia bato kaka bakotaka na église libela se bakende olukela bango moko lipo bakopesa ata mabonza. C'est ça. Comment kokanga bato 6 mois 1 2 semaines ya semaine na boyi te un mois ekoki koya mais comment botie bato en coffret capacité soki obimi Et 16 soki ozali heures à pa 20 wapi? Nazoloba no baverité, oyoka nano makambo oyo. Nzambe alobi akopambola biso, makopambola yo na sueur na yo. Nzambe eza teke église eza kokende otikele mikumba. Seigneur, olakaki ngai na janvier, tokomi juillet, ngai na kosala nini? Ngai na kopengwa na opengo opengwa te ya ye nini? Uti yango tokoti. Boni makambo lokola tala moni basili babenga bango bakota na motu te. Soki bakoti na motu, badondwaka. Moni basili na motu. Suka. Soki atika kofu, Ah, bakei. porte disparu, okozonga na motu kote nini? Vraiment. Schéma. Et puis na remarka, soki ozalaka na basili, okati kovo, soki eboti basili eye mutu kovo, babatameli wapi? Bachallenger. Bato olalaka na bango pembeni, otransferaki bango, yo ozongi kovo, bapesi yo tanta. Soki ezongi, baye eza pays ti tovoyage, tolongo toke kuna. Schéma ya vie, nazopesa bapérimètre carré. Nzambe ntango asalaka biso, alinga biso to ndenge moko. Bato nde na mokili eza na moto, moto na niveau ya ndenge epesamelela yo. Moko namonaki ye aza na mwasi na bana, mais po abimisela ye moko, ye akokende olukela bana lipa, akoti makambo to na document pays. Tozela mboka ebonga. Comment ezalaki te? Otya zemi, ezalaki mboka ebonga te. Yo otie zemi, otie mwasi, otie na ndako, okomisa mwasi ke azela pays ebonga. Ebonga, badéconfiner. Okoti mwasi na 0 degré, fufu ozalaka kotonda te, olekisi eloko apasa nord. Fufu mpe soki batie, boliaka bino mibale. Comment mwasi na yo okoki komisa alalaka mpe baleki no ya mwasi oyo bazalaka na mbetu? Kuta ezalaka kaka deja baza de bakomi tro na mwasi na yo. Siko mwasi apo ntango bokozwa esika boke, soko bandi komanke yo, mwasi mabe. Jamais. Neti soso comprendre. Yango papa. Berere. Ya makasi. Kapage, zangisa mwasi nyonso, tiaka bombarde fufu ntongo tipo. Mwasi fo asantrakela na mobali moko, soki abimi, azongi sachet yaka. Si si, valeur. Bana bie, bana Kisasi batikaka na monoko, bakoma kovivre na basi na banostalgie ndenge azwaka mbongo kala, sera bombaka mwasi mpo na piaka kozwa. So piaka eleki makasi, andi ah, oyebi ke kopo nake esimbi te. Ah, nakutani na nani te, masolo kofente mwasi. Mwasi nani oyebi te, esili tozalaka na nini, tant tozalaka na commune wana, ntango nazo réunion na compagnie, oyo ayaka na ndako wana mwasi sikopo ebari oyo kabelaka ye 20 dollar. Oui, kuta ezalaka 20 te, na ezalaki 40 wana mwasi wana. Ntango azoloba, bata mozongo na moto epeli te. Akoma kovivre na mwasi na masolo ya nostalgie, on dirait Congo atango ya 1 quart. Nete soso comprendre. Yango. Faux schéma. Vrai mobali esimba esimba te, technicien kobimisa sans yango. Moni nga na quartier, madame fe baki oza challenge nga, tomoni nga na cravate boye, kami kufi nde nakotya maboko. Ya kosakana te. Aka peut-être bopesa moke, totya maboko, okanisa oka neti kolo camion ye. Yeyo. Naye mpe partenaire na suki oluka boye, vie nanga vie nini nabaka tike ekokaki te, ndenge nabakisa mpona koma place moko boye. Tout eza tout fait noble. Nalobaka boye mpona koappuyer courage. C'est ça. Bato mi bakanisaka soki obimi libanda Kongo, komi mosika nde moko ekomi facile koleka awa. O libanda kuta eza na mama na kwata. Mama. Yo olamuka 4 heures. Libanda olala te. Hein? Po Pongi na libanda miso. osentir ke soki nazwi te, eza na tata mwasi te, mama leki te. Aza kolia te. Pembeni yo moko kolo yo bimisela yo yo. Et puis libanda, soki oza na mbongo nde ndeko ya liboso ye. Zala na mbongo, eh, kote bato bayebi yo te. Soki kaki tokende hôpital, okoka te. So Nde nini, ok, na mwa mbongo 100 dollar, bato komemba bamemba bike ti tokokende, tokozwa mama mitende. Zala piaka, kwela likambo kaka bato wana soki toloka mopaya, mboka mopaya. Kapage, Pasi. Pesa nyonso na courage. Yango moni mbongo ya bato ya libanda, soki atinda ata 10 francs, Remercier ye. Loba Nzambe amonene, et puis apesi yo na boboto. C'est ça. Kapage, baza bamonaka, bazwa toyoka baso mbongo lokwa mwa ebele, mais tala énergie babimisaka mpo Nzela bazwa yango. kozwela. Nzela kozwelela eza ya biso awa te. Vraiment. Tozwaka na mwa bien ti, mais mosusu mpe namonaki na Kingabwa, mawa trop. Te, miso mpe bakembaka bazali. Kapage, jo wana na yanki wana apesanga mawa, akendaka kope na compagnie. Kapage, bafuti bango, abimi mwasi na alandaki, akomi na zemi ya 5 mois. Sikoyo banyongo afufu aliaka na malewa mpo aza makasi komema mema. Sikoyo mama na termineli fois 4, bafuti ye combien? Bambongo moko valeur ba 34 dollars. Sikoyo biloko alia akoma ntina ba 17 dollars. Sikoyo akosala ndeni? Ntango mosu abeti bulu moko, akoti bamemaki vertige, alingi akweya na akufa na azala. Sikoyo mwasi na epai ye wana fa apesa ye remboursement, abanda soki kilo, soki bolobaka nini na ndako. Sikoyo Kapage, bato bana bacalcul mosusu oyo soki atali boye, mposa akima, akende obeta kano. Yango moni eza na bato ebele bakei biso bakomosenga ta fin du monde. Makasi. Nzambe nanga, suka mokili yakako. Siko bango mpe balelaka suka mokili, bozokela bango mawa. Soki opesi mwa 10 dollar, kisomba ekola abadi na ntongo, mwana mosu abakisami mabe na bango nde yango wana. Bakisa, bakisa. Koma mwana libala esali 4 ans, bana baye 5. Somo. Moto babotaka na 5 mois et demi, 3 mois et demi. Nazoba ndenge mabe te. Yango papa. Kapasi toboyaka bana te. Tinda bana na mission mpe ndenge ozweleli ezokende C'est ça. Mama na Baya te mpo banyokwama. Mama, konyokwama ya mwana ezokonte na moto aye na ye. Kapasi naopesa conseil, kokota na lwenge batende baka profite ezala na ye. Hey, hey. Nga moko nazokoka nga moko te, ndenge nobakisa mosusu likolo na nga po tokomana. Mais oyo eza nini? Vie nayebi te. Conseil nazopesa, Nzambe aza boboto. Bato babonga banyokoma mpe mpo bazwa. Si, si. Bakoma sija bilanga te kaka mpo naza na bayaya na mwana moko azobimisa mama abota ye fautif, or mama nyokoma mpo na kokolisa ye ata 100 francs pesa mama te. Soki azwi Bakolisela mbongo- so bakoko. soki azwi mbongo na bar, soki azwi mbongo bandumba, soki akomi piaka ya kotuna fufu, ndira apesaki cotisation ya mbongo bakende osala bipointi. Ah, badi na nga dimi bino bokobanga nga te na lopango ya oyo bokobanga nga te nani toloba biloko fezaka leki na bango ya mwasi ya mpasi na kobeta. Oyo fezaka Olga. Fezaka ye, mais ntongo balaka fufu eleki mai nano kopesa ata 500 francs tosomba ekolo. Kara. Azalaka nango te, mais libanda batapage mpo bafille wana basomba bagalete. Mais ye nazoba no makambo eza ti lelo, mais ye moko nazoba no makambo ya mike kapage. Somo. Ondima akende osala batapage, akosombela basi basikre oyo bayebi ete kombo nekende sango, mais mpa na bango propre mama abote banda asenge ye lipapa ata 6 mois. Ti lelo. Apesa te. Or papa nasenga ata chemise, chemise na tombolo eza combien? C'est ça. Okosomba ata chemise, opesi Lipamboli papa, ba parents. kaka merci. Esili. Pasi ya pays toyebi, tokolisi mwana, mais vie eza pa pasi. Ntango nasengaki chemise, abundi apesi nga, balukaka papa baluki abwaki soya to eza te, efungolaka mpe vie. Makasi. Nde mpasi bato ebele bayebi. Bayebaka te. Kapage, mama abota yo, soki opesi ata lipapa, Oh. ata 5 $ oyo. Soki asengi nga, Soki nayoka abi kaka mabe, fo naluka napesa. Merci. Fo luka kaka ke Eh, donc, on dirait nakomi mal à l'aise, eh. Nalukela ata atya ata crédit. Ata lever le rideau Eh, ata kaka. merci. Mais comme lokwa des fois moko neti obare bare, ozomona malamu na ye ekokani te. Eleki. Combien biso lelo tozosundola bana na bafulu. C'est ça. Diara mwana Ah. ye na 2 semaines malade eyebani te. Ah. Mwana yango mpe pete. Tika. Ote osenga fosfantine. Ah. Kono babikisi ya 10 $, otali mobali mpe manyaka. Ah. Yo moko makambo otekaka, mbala otekaka na mesa na yo deux pili, soki deux piki edouble mombongo, soki kolia nanu manka banyonga mapa ofuti te, tovivre na ça. calcul moko eleki corona. C'est ça. Omona Kisasa, moto mosusu afanda azotala boye, kapage. Akenda. Asa kenda, abunga na makanisi wana, abunga, kenda. Akei. Donc ota akoma, soki otali bakongo mokili Vraiment. mpo lukaka na kozwela wapi. Wapi. Yo kuta une opportunité ya komonaka 5 $, 10 $, 20, 50, kiyangi otiki te palo, ozomona manka yo moko mpe leader ya famille, bandeko tu baotalela yo mbongo, yo moko ozolukela yo, obombaka te oyo ya baninga bana bapays étranger nde mbongo asili kosengaka bango lere nyonso. C'est ça. Bato wana poto balokotaka On dirait mbongo te. osimbisa ye bango. Mama, namona mosusu mpenza totambwisa nkomba ya na ye, me atotindela bango mbongo meki un mois, gaspillage. Après ça, soki maladi ngi bimaki bisa, soki alokuta, soki ya solo. Azongeli bango. Yaya apesi nga te, obike mwana nga mpenza azobela, bango bakajalangaka mwana nga kufa, motema nekita ye mpe nayebaka ntina te, or mpe kokende ya ne po tocontribue na 100 francs. Ata eloko te. Siko komo totia ndeko no mal à l'aise, ondira apesaka yo te, okoloba mpe na miso bato, ozobebisele banzela na bilobaloba kuna, ko bakende obengana ye pa pamba. Te, bango bakanisa koluka ya poto na ya kine ekeseni. Yango nazoloba Challenge fo eutaka nde na mama mabele. Avant baba o vrai joueur na match ya stade na quartier, fo babengi jogo. Si, si. So babengi yo jogo na quartier te, pasi ya pamba. Ya ata babwaki yo na kuna, soki Na wapi. oyebisa yo kokoka te. Okoka te. Yo awa fo ozala attaquant. Challenge eza Awa- kokotama. Awa kombe na poto bakoma bamanager. Ah. Ya kosakana te. Tolula tokende poto, mais aza na poto moko kotambola, basombele basanga na bani na Na baninga. baninga. Na poto. Manager. Nani? Wana poto naloba nini? Kanga. Mame, mandeko, makambo ata fourmi okokoka eloko te. Nga kutu mokolo nazwa chance kovoyage, Ah. fourmi nzinzi puku na godi nakomisa bango baji batika kana aéroport ntango boka pa Obwaki mwana mwana benda. benda nzinzi awa natiki oza na famille na Kisasa, bunda mpona banzinzi, otinda bandeko no banzinzi yo na western na bino. Pourquoi natindi yo zala moyibi ekenge, okota prison te, otika bandeko no bamanka tambaka na ekenge mpo un jour mokolo ozonga lukanga nazwa tozonga obima jika nate soso comprendre. Yango, papa. Naopesa périmètre. Yo osaka na mama moto akenda poto, boselaka ye akenda poto, me kuna kopa bisenga se bisenga. Yango osakana te. Mame. Eza nango wana, bunda yo moko. Yo mpe n'a pas une Europe, ça fait 10 ans, mais je ne vois rien ici. Moi, obeta liso te, pardon, obima ndeko ayaka na sanduka balivre, badefi mbongo, ndefe mutuka bakita kate likolo minene, yoka bafesa bilamba na bamarchandise ya somwa, yoka ye moko kolo nango babanda ntango akiti bakoli tous les quatre, yoka bokiti yango malembe, babika eza bafragile, tokoteka tokonginda. Ya sali 20 ans na Europe, eza marchandise moko bakongoli mbongo, badefi Soki yas. Eh, eyemema. Ntango kimama ezokita batabala bazotala lokola neti bitumba ebimi na ka na quartier. Bamama lokoso bakoka e bango bangindi ye telesi fina nzela église fo nasenga ye quatre valise ekota ya minene oyo bafungola mpenza pa pa lokola bainstrument bamal pa pa lokola bainstrument lokola bainstrument Michael pa pa efungamaka moko te fo ekoka nyonso mama nayebi yango moto liboso aganga baloki nga toni keba na balivre wana eza na makambo ya diego kautu depuis son enfance jusqu'à son à sa yo moko bopesa nga nao nini na ngana maneti mo lokola nyuki moto ayaki poto asa maneti lokola nyuki alati lokola rondele ya tente efilme ya tente moto aza suki boye wana alati azotesiko balivre. Ne touche pas à ça. Azwi bolo moko ya diamant a tester. Au livre à Diego Kao. Donne-moi ça. Yoka bango tous les quatre livres soki botangi boza enrichi na science. Ndako mboka. Mboka mosusu. Oncle, loko oza na badola pesa to changer tozongisa kulu mutu kwa lwaki. Bakomonaki makambo ebebi. Mama bayamba moto ba livre. Banda ntongo ti mpo atyama lokola likolo ya kiti aningisaka soki atangi livre azoganga lokola bina mai wala c'était comme ça masolo ya 1800 di quel envoûtement mama okolonga na ndako to bapart na wawo esila wana pena couvre feu oyo toloba tanga ida boye eza ebele ma baza ebele na ebele na sala kenda azonga azoloba nayebi eloko ya kosala te dafa soki botika ngai naye nde kosala eloko moko boye otoke na mombongo ya nzela mai mama quel diabolique tala na biso tala oh nini ezosimba kuna nini kopi nini ezopesa mikolo oyo ndeko naloba par amour loba bato baza na idée ya kocree bacompagnie awa bango nde ça va oyo aza na budget na idée afungolisa babiloko ebele ebele oyo kosunga bien mais yo awuti kuna orupe ozonga kaka na ticket ya avion hein 300 dollars 300 euros tala meme tinanga na oboya yo tovive na époque bato mingi bazoteka bandambo ete na mapango bakoma poto bamona vie ouverture yo outi tala na bana maka epuis lelo osala boye bato bakola bien awa lalala muka kuna bino misato jeudi bokende robi yoka kuna maman non là-bas c'est trop froid hein ngo opportunité ata ya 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 Tchad ya kenge ya kenge oyo ya kenge ya masimanimba ata ya kwa mutu na bomanzi ata na panya mbisi somo ni bosaka na vie tala makambo mosusu mama na bano vérité opportunité ya vie oh. ebele babi chance yango te papa nabetaka lisolo moko ya moke elinga ntango olobi makambo ya kitoki mosi babetaka kaka histoire moko jour moko babi ndenge eza boye fena sa émission na wera de la forêt basinga ndenge eza boye de la forêt aza te mais akeki kwiti akeki kwiti su ndenge nini oyo akeki kwiti mais so oza omoni kokolanda okolanda mpo ake mpe na journaliste moko te ake na journaliste moko te benda apesi nanga cameraman na bino omoni nde toza boye biso fo tokeki kwiti ah mais toke so na bi biso eza opportunité lokola tozwaka ye te faut toke tosala reportage wana père nzela molai wapi tokenda mpe toloba te même hotel la wera mais ça biso avanda place te mpo akikwiti kuna botel eza ebele te tokóma wana azalaki na grand frère na ye donc tokomi kaka na point de presse nde ezalaka wera afandi ide kutu teke moto akishasa bien je crois ebika awa balingaka mo hanyaka fo balanda nakenda nga moko na makambo na nga mo nakoma kuna moto apose kotombola mosapi kopose nini oyo mpo ayaki makambo ya députation bamonaka boye ngai wana mais koyaka mwa tala niveau challenge na mise mpo nayebekela kozwa ebele place oyo bato bamoni le roi fou faux ekomeli nga très bien vie nde yango wana emarka mutu nde omoni place bato batikala na vie oh. bakosela bato ke bakanga nga ye kuna oh. simba oyo aza boye oyo aza boye or opportunité ezalaka chance moko bazalaka kitu double osigne to te asopi 3 jours atie ameki pa aleki pa aleki pa aleki te extraordinaire ntango nazongaka kende tokende ntango kola babomaka babetaka masasi na zamba nakomatela mine soki oki okomi yaya ye ndeko na ngai propre finalement oza wapi koma kotika vi naona makambo ya mikie tala vie faut oser si tu n'oses pas koyaka vie faut oser makasi la page nezopesa yo vie à partir courage eza vérité si si. Na zamba, loi ya nature ya zamba, nyama le plus fort, le plus têtu nde akomaka mpaka. Soki te, okoliama. Po banyama baza na loi moko te. Le plus fort mange le plus faible. Nde bango baza. Okoboma biloko na ngani kokuta na bote lekomi ya nga. Ndenge loi zamba. Tomona ngo na documentaire. Nayebisi yo loi ya vie, faut oyeba ba critères mosusu Nzambe Papa atia. yebisa bango no. Nde bato ebele bazo comprendre vie te. Bokotikelaka kokamaka ba vie to. Comment nga naye na mokili lokola yo? Ntango nazolekaleka mpo esimba yo telemi okama nga lokola mopaya. Makambo nasalaka etali yo te, mozofi yanga zoba. Alingi kotambola na moi oyo nazotambolela bololo ete nayebi tino nga nazotambola mpo na makambo na nga. Or vie mpo koma mire, faut leka na apprentissage. Obandi 1 pasi, 2 pasi, ti okomesana komi normal. Nalobaka nini? Lamuka kopa ntongo na ebandeli, okozala mabibi. Soki omeseni ata mokolo yango dimanche fere, faut olamuka 5 5 heures. Okolamuka. Miso elamuki seke cop pourquoi nzoto ekota da na challenge. Ebele mpasi bayebi te. Batikala kokamwa vie, bakenda kotambola bango na bango, baluka na makambo envoûtement na blocage na ndako. Bango ndenge batala chasse ekolela kisi. Ye ye feza moto akisi non kisi mpe ata eza ya solo, eza lokuta, esimbaka mpe pa goigoi te. Si si. Zanga makolo esimba kisi apele soki otya bito tala yo yo te, soki comprendre. Yango, papa. Kapasi nazo biso makambo moke koyokaka te na vie. Soki olingi okoma na objectif, nalobaki na Kanga matoi. Mama abota yo na papa, ozwi elongi na bango ndambo tu balobaka na koyoka te mpo bakolisa nga. Si si. Na na paro na koyoka na paro motema na nga moke etinda nga sala oyo. Objectif na nga eza bazela résultat. Soki esimbi, babeti maboko. Na échoué, batikali na manka. Yango. Tobotaki mwana boye kotosa biso tande fie mpe ebebi. Yango. Wana vie. Tant tokendaka na terrain, deux équipes, moko kanda ebimaka champion. Si, si. Quelque soit tokei nini, tiro bien koya. Na vie toya tika na mise. Soki esimbi, esimbi, esimbi te, mafu. Mais côté baninga batia lokolo, pourquoi natia te? C'est ça. Comment bokopekisa ngai na force et puis kobonga yango ezalaka ata na côté moko kaka classe nde tongo topesa yango feu vert? Siko côté nyonso epesaka résultat. C'est ça, Yo kaka rupe na classe classe te. ke na commerce, yo rupe na commerce ke na bali oyo kuna leka na musique. Rendez-vous moko tosomi biso su bandeko balabala. Moko, yango. Tobongi me mutu mutu na kopi na kopi na ye. Siko koma kopo ya yo mipesa lokola spectateur, otalaka baninga oka bango na terrain, yo si supporter. Ata soki eyindi, okamwaka supporter ata ti vares lokola équipe ata baganye baponi, azwaka prime te. Tikala kotala olanda so jour okumisaka lukenga 500 tike nakotala bino, me nazangi tike. Yango. Obimi bolole wana oza na age na bango, yaka teste mpo beta lokola ye. Ebele. Tanto ye ezobeta bale me na quartier kuta aza kokamwa yo, oyebaki bale koleka ye, me akomi na stade ndenge nini mbamba. Eloko ezangi ebele, batonda na baprojet, balingi kokota na action te, balingi coupe sa baleka na action. Ebele. Nde so bamoni mécanisme Maxime akomi boye, zuwa bakende pembeni, biloba aloba. Makasi. Asimba aza boye. Oh, Akanga Pasteur John. Akanga Pasteur John asala Bato bamosusu bazwake te. Merci. Sikoyo tala mingi tozosala ah, challenge ezwi yango. Ça. Sikoyo yo métier oyo ya yo, yo oyebi. C'est ça. Tika nango, bon, tika te bamétier ofingaka biso eza ya faux. Oyo ya malamu oyo olingaka, salela tota totala. Totala. Challenger. Kaka kpang kpang nazoyebisa yo, bapesaka nyonso kaka faute. Osala boye mabe. Yango te. Obola boye mabe, opakata mabe. Sikoyo tosala nini? Nini? Nde berere batika na vi kaka boye na quartier, azonuna. Age ezokende na vitesse. Asalaka eloko te, yazelaka pays, azelango depuis Lumumba ti lelo. Bazongisi mpe bakaki mpe moto ya mbongo. Oh. Ye azozela kaka. Nazoyebisa yo kaka tokotala. Oh, azwami te. Bon, azwami. Azwami. Esali nini? Nini osaka wana? Oh, tokotala kuna botali mpe ekomi mpe ide na bino ekomi mpe ti suka. C'est Sikoyo ça. ebimisi Nini? nini? Yo okomi na nini? Ozwi nini mpo ozozela nini? Nini? Oyo baya mokili manka mpona benga bango bafuti, baluka mapa boulangerie, jamais kotekama ye moko. Faut baza Même si groupe. badéconfine, Nayebisi bazozela kaka. yo, baya luka bamapa futi, bakozala 30 fois bakende na prix ya 500 francs, batekama jamais ye moko. Apesa conseil vrai, soki oyoki nga base, soki osiliki etali, okóma courage, olonga na dépense ya vie ya bato. Amen. Okóma bitalatala mpo jalousie ekota na motema, or oza na capacité koluka lokola baninga. Ebele. Omipesa congé sa bapesa yo nini nani apesi yo sife na quartier, osifaka makambo ya bato, okóma arbitre sa banome yo, aleka bo aleki mabe. Soki apesi yo 500, okumisi. Soki apesi te, otyoli. Yo kofife kaka na modele oti okóma nkoko. C'est ça. Nazo biso makambo ya mike, yokanga bien. Botikali nani? Yo moko azwela yo moko, yo moko kolo, yo bimisela yo, yo nde makambo tozoloba awa. O gouvernement okofinga bakonzi na français titi français oyo oyeba banda kala na baanglais. Tozelela yango. Salela. Salela yango. Salela. Ndeko bazomona wana po akóma wana, omoni aleki na banzela pete te kapasi. Omoni moto ata aza président de la république, ministre, quelque soit badéfaut toyebi te na baréalité mosusu ya terrain, tokanisaka a nzoka nde yango te. Si, si. Biloko mosusu na mosika omona ngo nde balambeleka bepise eza kitoko. Soki okoti na terrain, misuni nga ngai. Talaka biloko ya tomate, okomosenga bayelo mai mpo sokola so ndamba volia. Eyanga. Eyelanga mpe. Place so mosusu yango na miso comme omona makambo différent. Ah. Sikoyo ye nano opesi ye faute, mais C'est po akoma wana akomi mpe asote mama akomi te. Eh. Mécanisme nini alekaki akomela wana oyo ezokoka te? Papa. Olingi kokritike bisika lokumu, me nzela kolekela mpo okoma osalaka te. Soki oyoki bango bakofrene ovi kapa. Soki olandi bato babetaka masolo na ndenge Papa, nalandaka te. ozonga nsima. Landa bato baa na avance, bazopusa makambo, baza vision na bamemo liboso. Naomotala na mindele. Nayebi très bien. Be Neti miso nga mikolo mindele kutu nazwi bambote moko te na Mindele. États-Unis, Eh. bato anglais. Yo kutu Moko Chypre, soki wapi, soki alobi nini. pasta na na États-Unis, nazoexplike bamasa na nga baaméricain. Na Nabeti anglais. 30 ans na États-Unis. Nazalaki mwana Bandal, natangi mpe kuta mpe soki sinkini. Nazalaki mwana Bandal, nasali 30 ans na États-Unis. Pasta tole pétrole telemi eleki elengi, nazoexplike na baninga na nga baaméricain. Vraiment base. Apesi nga bango na video Otali. Soki ba hey, hello, ah, mister, donc yes na good morning. Pourquoi malamu batraduire, omoni résultat. C'est ça. Boye ti ezopusa pusa ye bapartenaire babimi oyo elema C'est grâce ça. à télévision kaka boye. C'est ça. Kapa je nde bozoba eh, tosala nini? C'est ça. Mosala na ye yango oyo. C'est ça. Apesi yango ordre, atosi yango, alingi yango. Linga kolinga nanu mbongo te, linga mosala C'est oyo ça, papa, ozosala loba na bango, pardon. ekorembourse yo. Balingi mosala va mbongo. Bango balingi mbongo nde avant mosala. Eh, bango balingi mbongo nde Eh, avant mosala. Alingi mbongo avant mosala. Oso bapesi yo mpe mbongo, oza mpe donc Osala eloko te. Kaka kosala, soki osilisi oyo susu kotala. Or mutu wana oyo bozomona danger, ye alula nde mosala, mbongo nsima. Wana nga. Na mosala na ye nde soki ezotindikela nzela nde mbongo ebi Ebima, mosala nde epesaka nde yango. mbongo. Mosala epesaka mbongo. Bakapache bajo oyo bokoloba bajo alekisi ye kaka ye kaka ye kaka ye na Kaka ndenge ye ya ye te. kaka. Koyeba na ye nde ekomisi azala ye. Manwano. Sikoyo, bandeko William bango wana. C'est ça. Bamanono papa na 14 gos. Vraiment. Umela. Donc ozomona makambo mosusu ye wana. Donc chéri Blandine mpe oza na gros bisou. Mama Blandine. Donc, yo ye. Naozela. Kitoko. Ye alingaka boye maputa. C'est vrai. Eh, kitoko chez pas oza na oyebi kapache ye ye yo. Makasi. Donc kitoko base vraiment kapache naopesa conseil. Yango. Ndeko na nga, yeba yango na monoko ya bato kolongwa te, mais Papa, tala nalongwaka page te. côté oyo makambo eza. Si, si. Chaque vie soki ozomata, tentation mpe ezoma. Ezomata. Age soki ezopusa na difficulté, emataka niveau mpe ya vie ozokuta oma teke ezalaki ndenge mosusu, okende Ekomi eh, ekomi nde mosusu. comment ozokende okóma na mwa kimia ya mosala na yo, mais makambo mosusu ezoyaka susu, ondire tentation ekotika yo te tant que Ok. oza manga na nzete. Challenger. Eza ebele. Ok, na comprendre. Bamboka mabanga et puis oza okweli na faux pour lequel na nzela école C'est obana ça. galère nyonso na se lopanga bakolo manga mpe bato bazalaka mingi te. Mabanga felinga nzete wana, banzete wana emona boye. Wana biso. Oyo yango nozozwa mabanga so okimela wapi kote C'est koza ya ça. bitinda oza nde bikoya koya te. C'est ça. Conseil Picle. napesa picle koya mpa moto aza na posa manga kolia, atiki mokoko lia paki lisusu. Soki epa bangembo baliaka ndambo, batiki ndambo, babebisi manga. Faux vie, bato ebele Idéologie ya bazali kala. wana. Eh. Kaka mobali moto asombaka ndako kaka. Te, wana makambo ya kala. Makambo ya kala, papa. Kala. O diama kaka mobali nde Nayebi azwaka. kazwa yango oyo mosalaka fesa. Etikala bato misusu ya nde bato motema. etikala bongo combien de basi Onga na batikala okeka ebele. kobala mobali na Mama, nga na eh mwana mwasi azotokisa français yanga siki tatangela tellement akenda na libala français esila. Bayebisaka Etikalaka mobali nde kotinda bana. asala. Etikalaka ya bana. Eh. Va regarder nini, va prendre des marmites, tout venez ici. So bato osiko baninga na basi mosusu baza na basi minene minene. Yebi français mingi, eh. Moi j'ai beaucoup étudié, kobetela yango tolo esadi tala. Ekendaka na Aza na sa 4 diplôme, etikalaka na se ya kogangelaka bana. Eh. Non, pas ça là-bas didididivi okoyeba. Or mwasi faut continuer mpe na part ya mobali. Makasi. Lelo Bo- komi neti mwasi okoba capable Ah, challenger. Bijou. So oza na kati ya ndako Ah. wales. Na mobali wapesa wabengo PDG. Mwana PDG, donc ntango ota osanti ke Mobali pa nga cheke. ata na ke na ye piaka nasanti ke kuna Makambo eza eza. kutu banyango mosusu azofutela ozokamwa. Somo. Ezaka non wana ndaka bongo bitumba ezaka su te kosona kaka non. Chocolat na Laisse tomber, na là-bas omona bandako wana ata bolie ndunda sante feya po kimi eza, mais eza bandako te mobali akomotinda mwasi okwa missionnaire. Ndeni. Ondire alkaïda kende okotana mpe mosusu akotuna yo mpe bandeko ndemina otaki mboka te kende otala te kaka na bamba de fufu te otinda mwasi okwa missionnaire amasana kende na O mama ndeko ya no pa otaki potosi. Ok, obeta wana to moke te. moke abengi mwasi na telefone ayemba apeni miso ya ndeko neti ozela toza nano te tosolola moke na ozela bango te ayeka sikoyo okotinda mwasi abeba oyo mabali ekendaka mita nde yango. Makasi. Banaif babofrere Ebele. wana babofrere wana nde omoni bandeko ya basi bitindela bango balingaka te. Oyo oyebi eh. Opesa ni 100 francs, olinga ndeko na bango na maloba, bana mpo ozocharge lokola bombi krkrkrkr. Soki bandeko mwasi baye kotala yo, même 100 francs ya Eza te. pamba kopesa tikaka kama na basukari. Nadege, okipe bango. Okipai bango, ye moko mwasi otala mbanga tati ameli te, monoko ekauki soi lokola moto alingi akata motema na sana. Donc ozomona etaleli yango, ozomona ndako, ndako apie kobunga te. Kobunga te. Solo moko ya humidité. Makasi ya kala. Solo ya kala, badifo moko tomoni be kofanda te. Soko Kobeka te, ofandanga na se, okakolo kakati oki mofandika yokonyoloka bandako moko, ozomona banzungu ya fufu ewumela misala, bamweli balamba kala, mais nazomona bavérité. Yango papa. Ndako wana nde omoni babeau frère asila ntina batonga ye na façon nyonso. Basilisa ye. Beau frère wana kutu na feti ye nde akendaka na sachet vivre na poche ya veste. Ye na Beau frère chargeaka. akokende fete, bamwasi abike famille mwasi baza ne fiske. Aremema bakiti. Ake na sachet ya vivre et puis ye na fete yango abinaka te, basimisaki bana bala balala kaka bo ndenge moko asubeli ye wana, bana basachet ya vivre bachangele bilamba, batimisi na makolo ndela entraîneur. Ntina séminaire, ye kaka nde amemaka bana. Yeka na nsima. So mwasi alinga bina. Ntango baozonga, ye nazokomani bana nzela, keba kotutana kuna la bavoiture, babeau-frère moko mayene kapasi nazo bano bavérité. Ya solo, papa. Zala beau frère apiaker, me lokumu nesala omoni. Nga beau frère ata nakanga lopangu te, soki na fe na kikuku na nga, beau frère mwasi aye na kondima bombe etika na quartier nasona na bango, me beau frère akende mala Malamu, si si. Boya 2 3 4 etalinga te. Ah, makoko nasi bapaya moko boye baye mama. Si, si. Mpona change dola, pesa na nga sibie boum kuna mama kolamba retard, mama kepa mama maleo. Vraiment. Zwa nyonso okomona, tiela bango bazwa. Beau-frère fa santike omi masolo babeau-frère. Si, si. Ndima yo kolo mwasi ofandi, babeau-frère batombola mongongo na masolo, elakisi tokuti D'autorité, satisfaction. Ok. On est satisfait. Yo soki beau-frère ozotomba mongongo koleka babeau-frère, manka mitingi ezaka bato moloka ngwa, yo nde efandaka nye kamwaka na masolo moko aningisaka loko. Lokolo wana babi Eh, wana aza aye. Azali bo beau-frère so mobala azoka. Beau-frère ozomela te, hein? Nga ninga ndako na nga, soki oye fo okende mpenza na ninga bato bamelaka bayaka, yebisa mpe ye nani ke aa na nyongo na ngai akoya wata bayoka boye. Olengi. Yala bango de mopao. Akesa promotion, promotion ya famille. Ntango bakokende, bakobosanaki. Manager. Beau frère mpenza suka ye mpa na ye erataka te. Omoni babeau frère te biso wana, nga ata natike na 1000 francs suka. Soki oye na kobisa kwa nazotrese chikichiki tia nzoko otindinga nakende makolo lokumu kaka. Beau frère azalaka wa wana. Wapi? Kapage eloko wana ekotisaka bapo mokolo ya fete, okokamba ntango ozokoma yaka kota lokumu yo. Si si. Barapport bandeko nyonso, okoya banombre moko mokolo ya fete, nga mpe nazalaka na ngiringiri te. Ah, yo wi yo nani ngai te mo te nana. Kasi ye mpe te bakomi Oyebi mpe. Mama na pesi bachema bamibale ebele ba babolole bango po ata omoni nga nga ça va bino nyonso wi nom. Eh, nga mpe nakola na bango. Nga mpe naza wi sevi, nga mpe oza na bango wi naka congé seri moko boye tokoka na ye okutuma ndeko na biso pete. Ah, ça va, oui, bon, donc résultat bino si nsima. Tika mona orge soki olakaki koto ebiki esimbi te na kokende bima nzela nsima. Yango. Schéma. Si. Tikaka Si. babeau-frère na nostalgie. Si si. Tikaka musique na sebeni pan okati pe basomba mosusu. Bana bakomisaka musique ti suka, milangi etikelaka pa Pamba. Sakana. Stratégie ya ba DJ. Soki bosombi te kobakisama te, so bakende na gishale nde nde natala schéma en tout cas vie. Yango. Mpe so batechnique de guerre. Yango papa. Vie eza mouvement. Soki oyebi mouvement ya vie, tokomona kwa kotono manka. Si, si. Bato ebele baya mokili comme si kilo mokili ekitela ba Bango, c'est ça. Domoni bango batambaka maboko na matanga. Kosutukaka sutukaka. Kosutuka moke moke, batuti ye na amata na bis, esengo ezalaka te. Akende na Akende moto, sika, esengo ezalaka te. te. Baza ebele. Mama bakomaka moke moke, abeti maboko kotuta ate na moke te, akomisa makambo ebele, akosela mvu. Envoûtement, si si. Baza tala ebele mama namona bango. Ok, mokili ya biso. Mokili ya biso nyonso, ye moko apesi miso emona ngambo mabe mpe C'est bimiseli ye ça, mabe. mabe. Nga nataka kota bien. Nga bien Mama, kaka. Nga bien kaka, pardon. Aveugle kuta amona te na vi koto malamu koto mabe. Tika boye, papa. Mama aveugle ayebaka amona te, mayebiki koto bien, koto fu. Aveugle mamona te bongo ye moto adeka. Otiaki makabino bokosa boyaka nyongo na mateya yango mikro babambela bango makambo. Soki oza piaka eseke eza mvu envoûtement. Or ozanga nde courage kolukela moko li lipa. Technique de guerre zanga tout, mais eza challenger. Kodépendre na mutu te. Kapage, oza na kilo ya pete te. Naza na kilo ya kosakana te. Na mosika, motu mosu amonaka bala rouge aya tombola bisaki ya nsima. Yango yango esalamelanga, papa. Tika bango bamonaka bala rouge na mosi na mosika. Baya peme, bamika se batindika ye te, aza dikaka bato bakama kobonga. Bato baya bamona, bazonga, bakende, bapanza sango. Odetaka malamu na yo moko te, obima ridicule. Yango yango, papa, njo ayebisanga. Taka liko omoni te, nazopesa baschéma waso na ntango wana te. Si si. Aza na niveau calcule fufu na 10 dollar, orpano wana eza kopesa kutu bato bafuta ti ticket. Beta calcul, bozaka bato, mais makambo mosusu Papa, okolisa ngai, papa. Oyebisa yo baschéma. Makambo mosusu, motu mosusu asala olendo, azwi soki liputa, soki sapato, soki nini, amoni abandi kodenda. Ifo na mpa na yo oza te, teleleka. Ozomona yango lokola nayebi te. Ye aza nanu wana. Siko okopesa motu boye po ndenge nini? Si si, yango nakotala mindele. Tala mindele na mposo, tale landa documentaire, oyebi te. Document géographie. Ta géographie awa namona so oza pembeni na moto bongo, bando tala ata photo moko betelema nango. Papa, natala nzete. Tala ata nzete. Na tshombo. Donc azobebisa eloko tuna makanisi mosusu. Olio bude mosusu. Bato misusu abudenga abude yo te, so amoni yo. Esanga na budaka. Te, eza nde makambo na nde omonaka bango ekotisaka manka. Fo motala te eloko moko boye. Ntango ozotala yango, ozotala yango te, me baidée na oyo makambo ezomata, parce bachallenger, batiaka baexploit. Osali oyo bakambo bakanisi esuki libi ntango innovation, idée mosusu euti wa wapi? Miso basala mpo emona. Concevoir makambo ya likolo mpo esprit ezomata. Moto aza esprit. Si si. Kotiaka idée okalango te, okotya makambo na se. Mona mosika. Nano okomi na mbongo wana te, me nzela kolekela bongiselango déjà. Ebale biso toyebaka nage te, nani afungolaka idée koyeba mai epalakisa baninga biso tokoma banageur? C'est ça, base. Nazoloba secret, makambo ebatama. Komonaka mokili kaka te, babudingi to etongama ebimaka extraordinaire, me mutu nde atonga yango. Bato. Ata ngai te, me mutu lokola nga, moto atonga yango na wana ya tonga. Sikoyo ngai na kocontribue na nini? Na nini? C'est ça. Nde foye baschéma. Challenger. Mama, napesa baconseil. Yango, papa. Kobukanaka te, kozala kwa bandimi ya lelo te te. Ngai kosamba. Ekolo Yesu yaka. Tokende oprier, kolela, batambola bitoko na mapeka nte, bakenda matanga esila bate, me ake église, moto ake église bien, kozonga na ye oleleki nani? O prière, kolela Nzambe na to prier yo kuna esika kolela, luka 5 dollar, bimisa mesa libanda, tia pilipili, fandela yango, okomona esengo ya koseka na vi ndenge ezalaka. Bamapa maakoko bando batama tondo futa yango na pete, omona kaka kotia elongi na moi wana, okamwa makambo wana epesa relation kodefa sa badéranger yo. Ata osali 2 jours ofuti te, azalaka na mesa na ye ate atekaka. Yokanga maboko, tikela nyonso mobali, mpo oza mobali escroc. Bakoyelaka bato bongo. Soki elo sachet moko bandembi elemba na baba na Thomson, soki akiti eloko fufu elali wana ntongo. Lokola fin. Mwana aza bebe, bazolukele mwana mosusu. Mpo nini? Fufu elalaki. Nazokoyi biso. Baperiosakala te. Makambo nyonso ozolanda nga base. Yango moni. Remarque baleader, baleader baka na ntango moko lokola bakoma différent na bato. Motu mosusu ofanda azoma mwasi oyo makambo lokola ndenge boye, ndenge Papa, ekomelanga. Oyo aza ndenge nini? Omona su ndenge ozomona te. Si si. Makambo eko mosika, biro ekomi na motu. Awa ezaka conclusion ya komona, mais base ya biro, motu. Yango. Motu ekwei, biro elali, motu ezongi, motu elamuki. Papa, oyebi mpenza. Naoyebisa yo, biro ya motu. Nakoka so baninga te, namoi baofreiner ngai, raisonnement baotyanga kaka. Mal à l'aise. Donc masolo mosusu ezozongisanga nde nsima. Donc baorefaire reculer yo, oza na posa baidée mate, makambo emasi. Si si. Or yo distraction, kofandaka place moko 20 minutes mpana ezolekisa le temps koexpérience. Fondaka na nga moko nayebaka. Bato bazalaka makambo minene, balinga kozwa kota na bango. Bango. Tala mfama aza na bana mibale, momo ta lopango monene, azobebisa lopango, efaka mpe na bana bandeko bafanda. Yango. Makela kosaka na inspiration koya ndenge nini? Azokamba bino na inspiration wana. Si si. Na kati ya lopango atie esika mai, bambisi basaka. Ntango atelema azotala bambisi, aomona bango te, inspiration. Kosaka na ya mbisi ezopesa idée nde mbisi abaluki, aki azongi mbangu boye, idée natikaki nake nazongela. Biso kaka soki esimbi, toke bar. Ya koko eyinda ye ongindaki lo bafutaki yo te panza nde bango basuki wana akende ntongo alali soki eyindi avandeli pays. Ka bango babipanza wana baotiolo lobi na ntongo. Ayoki matanga mbango akei, ayoki feti akei, arate fufu aye na sango mabe, oratala baninga nde basali mariage, aye na sango ya biloko natondaki te, nasalaki boye te. Kokende otalatala bango bapesa yo fufu, otonda otonda otonda, esala yo ni nini? C'est ça. Mokolo ya feti mpe eza mokolo kotonda te. Kende omona baninga ndenge babali, mpo soki obala mpe te lokola babiso nyonso oyo tumtama nani esimba, mais yo oke kuna gbangban. C'est ça. Komo okendaka na kotala na ngambo ya mabe, komo olulaka makambo baninga positif, mokoka kokota na action te lokola bango, mpo oza lokola bango, olingi omonaka mabe, otangaka yango liboso, bomba malamu na bango mpona nini, congolais? Ndomoni place tomemi ngambo, oide na yo moko obimisi na moi ya motuki ya pasi, kolelalela nzela nzela okendaka mpona kobimisa baide baeda te. Ntango osimbi okomi na moko okende kopusa yo moko, tozomona kokoki te na mata bango bazanga lokola okoki osuki wana. Sunga bango, keba meme na bafamille mosusu. Kosakana te, papa. Kokenda tata bato mingi na famille pe te. Te. Kuta na bacollègue ya mosala, jo oza wapi, yaka. Yango. Ide ya jo kobakisa un mpisi bokende. C'est ça. Bikenda kende oyo. Ah. Namona mana tata mwasi kala mama le. Komeka te. Ok, bu kolinda. Transmat. Yaya awa ye awa. Na benda Babandi. ketch. Abelaki jeudi, akweyaki vendredi, bapesaka barapport kaka ya faux. Eh. Jour bazalaka na mbongo, bazwaka, babengaka te mwana. Te, babenga te. Topesa bino mpe nda ndambu te. Soki kaka eyindi, batutaki ye. Brrr, grrr. Babenga mpe moto na ye apongi kaka ezoya makasi, yaya ye oya, nani akufi, nani abukani, nani bangwanganga, masolo négatif na yina masolo oyo kapash. Papa. Bano vérité. Yango. Nayoka yango trop, nakoma kase na yina yango. Oyebi nga bango kuta tobete mpenza. nga masolo me ya miso ekauka, site na nyonso ya miso esila, badifficulté na nga esisa nyonso. Obenga nga sikoyo nasala Nini? Nga mpe je Or, te. oyebisi nga, nayoki me sango konginda na bino bobeta te, me nayoka yango mpe pembeni. Yango. Sikoyo bozobengela nga na likambo nini? Na contribue na nini? Mako bozwaka, bopesa nga mpe te. C'est ça. Koma borekonitaka nga, kasi bokomi piaka so bozwi mbongo, bowanganaka nga. Ma Keba, eh, Kapash. bana eloko Sozoyoka wana. nga. Papa, nazoyoka. Mutu fe sala zoba aza so te na 2020, calcule boboto wana ezalaki ya kala. Nakosakana te. Boboto nangi kodube ya nzambe te. Bayeda nzambe te. Mama, okoyede bana mike baorfele bayebi te, 25 a 30 ans nase napesaki bondima bondima te, nabakisaka ti yo wapi? Nga moko nabongi te, botyanga na chômage, bomatisanga velo ezanga chaine, napedale, nakende te likolo na bino. C'est ça. Tika baje. Eh. Napesa conseil, soki eza okozwa, mais naboyi bagaspillage inutile. Si si. Prier moto omoniki eza na venir oyo, soki eke esimbi ntina eza boye, kapasha bakiselanga. C'est ça. Bandimaka te. Te, bandimaka te. Soki ozosalela goigoi, ozomilona ennemi mpa na ye nyonso osalelaka ye, akondimaka yo te, surtout soki avance pe te. Ah. Chute akaba te, moto mabe. Wana motu te. Parce que malamu nyonso ebombaka ti olongwa na époque. C'est ça, wana papa. Nde berere ya vie omoi na vie, esalaka attention, tambola na moto bozani esprit moko, bokende mpe bo bachallenger soki te. Si, si. Yo so mona puku akei banzela moko na mbembe. Jamais. Akorevese ye ntango ekoyinda, mbembe akokimela wa. Wapi? Sakana. Mboloko na nkoba. Mboloko na koba. Jamais. Bakende cop 13. Jamais. Mpona bato ya mbango, bokende, eyindi ekoyindela, keba na vie, koboya batutu te, mpona kolo mokili moko asalaka bato bake égalité ebele te, trie oyo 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 bokende bongo, soki okote mokili, soki oponi C'est bato ça. bokende liboso, mabe eza wapi? Eza wapi, papa? Bato mosusu olingi kaka ote mosusu. Bazala kaka. 5 minutes mosusu otemi na ye, ozolekisa lere makambo mbongo na yo. Makasi. Aliki abosa boso likambo mpe boso eza na motu na makolo. Te, baza ebele. Kaka ah, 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 naselaki na kapa. Mais finalement quoi, mpa na yo gagné mposo oyo na nga, mais Ebongo nga na perdre. C'est ça nde bato bakomprenaka sikoyo bato te oyo bakoma fier, so fier te, calcule, kota na monde wana, okodécouvrir, okoyeba, okopesa so. Okopesa bango. Ah, ana raison, eh. C'est ça schéma ya vie. Merci, Oyo papa. nazoloba, Nzambe apambola biso Merci. nyonso. Oyo aza na matoi Ayoka. ayoka. Oyo nabengaki Amen. ndeko na ngai na poto, abokoyamba ngai, abokoyamba yo te. Ere yo obengi ye wana, auti mosala, aza kasi C'est alali. ça. Ere alali, ya ndeko. Atie téléphone mopanzi, Obengi, apema. ezosone, me tike alala. C'est ça. Ayambaki ngai te, mosu omona ntango ayambi et puis akopesa ye rien kutu, moto akotonda akosenga, mais fo yoka, soki aza ta mwasi na mobali na yo, ça va, mobali te, mwasi te, obengi nde posa, me fo yoka, osembelanga telefone te, pourquoi? Ondire moto atindaki na poto, boza ebele bwana audace. Makasi. Bochange comportement. Si si. Ndeko aza kuna, ye moko azoluka mbongo, azosia mbongo nde na calcul. Yo kenda koluka makambo ya minene, eyindela yo mpo tambolaka na koma ndeko ndenge oza na oza na leki moko boye to ndeko mwasi. Ah. Makambo azongi toluka na libanda. Eh. Or yo moko tolukaka mbongo, kota makambo yango te. Ya kosakana te. Mais ntango bakoyeloka, soki oboyi yo, kapashi, motema mabe. mabe, alingaka famille Yango. te. Or ntango Ntango yo ozosala, ozokalkule ke nazwi awa, eza awa te, tokóma awa. C'est ça. Mais ye azomona nde ya mosala na yo te, azotalaka nde yo ya azwi, tosala ni mpo tobenda. C'est ça. Nde moni baafricain baprogesaka na pasi. Ya kosakana te. Capage kozala africain, otelema tie simba oyo to aresira na Afrique ana bandeko ebele, me tie simba, Nzambe apambola ye. Amen. Achallange. Vraiment. Fo oza na motema Ya kosakana mpo te. Kosenga baafricain Ah! eleki ata lisumu. Mosusu amoniki ayo akiti akomi kaka. Mosoko nguluma. Eh, mosusu yaya awando ntango ndenge amemaka na bobebe, osubelaka ye. Ah, mwana mama, ndenge namemaka yo. Ebikeli nzaka na kuta ebebaka likono nde natutanaka na libaku na yo. Omoi ndenge ando ntango bapalma bebe mama nde mama na biso famille ye kuta akokaki te. Nga moto nasalaka boye wana, nga mpa na nga biloko na ekotaka te. Nga Antibala. Nga antibala elobi bien, antibala te. Nga moso olobi boye nde orupe lobaka boye, ezalaki nde boye. Pourquoi tatu naleki, bozalaki wapi? Somo. Bosaka na challenge ya vie. Kapage. Papa. Oyo azwa te, bapesaki foti te. Si si. Soki oso meka kozwa, Ah. pweya okomona na Osambwe. bato bayamba na liputa. Okobimisela yo nde olobaki naka trahi. Ya solo. Plus qu'un poison. Bana bango basekete. Ka bato bayambaka na liputa, papa, na chipoi. Okobima plus qu'un poison soki oyoki nga base. Yomoni, sala attention. Makasi, otimbisi nga, papa. Pan ekenge février. Si si. Mata kanga nsima, tala bo baza. Yango. Pan vu, okondima te. Merci, papa. Respect nyonso omonaka, okopesanga raison na quartier, na famille, okomona. Merci, papa. Nzambe amona yo pena, pasta. Tolia pete. Merci. Bambote na banani? Bambote peseke ndeko na ngai Marco Bosi bas, le consul honneur de l'Ikano Congo, Faustin Ngobea base, mama Lili Lasa na Bumbu base, Virgine petit na nga yo yebi, William Anana ya koloba te, papa na 14 gosses, Deborah Victoire Manwana, napesi yo bambote. Chéri Blandine, gros bisous. Ya kosakana te. Umela Kapashi ye. Yeyo. Napesi mpe mbote na ndeko na ngai Beki Rouge, oyo ye moko ayebi. Galate 416. Napesi mpe mbote na ye moko ma Sophie Bintu, kolo principauté na kota India base, Sara Amani. Kotaka page ya Facebook Sara Amani mobimba, omona baperike ya ndenge na ndenge, donc baformule tout. So obetika na WhatsApp 40 36 06 37 65 wa mobimba. Oyo botikali, nayebi te naloba nini. Vraiment. Bomemisi nga ngambo kento. Bambote ebele enzulukable ye moko Ken Mosengo avec Jogo Mosengo Peri, bowumela na États-Unis base. Nzambe apambola. Nalela bino oyo botikali. Bambote nakangi lokola kifunda, totindiki yango ko koli oyo kokoka ye mbote na ye. Oyo kozanga ye seke yo yebi. Somo. Et puis ti boza wana, tolela bino fort. Makasi. Nayebi te Kapage, bato mosusu nayebi te soki toyebi. Donc nayebi te Mais Mondo Musa, wumela. Somo ya kozanga te. Ministre hydrocarbure base, papa na nga Rigo na ville base. Vraiment toyebi, ata bino moko boyebi. Somo. Ata bolingi biso te, tolingi bino na nko. Ebele. Tokokimela Na bino kanai. wapi? C'est ça. Mpo tozaka ya bino. Ya bino kaka. Na te soki ozo comprendre. Yango. Fo koyemaka mikolo, bofungola jus. Makasi. Talaka. Kami na otya kitunga, pasta awa, pasta, église nyonso yango oyo ti. Te, mingi balobaki nanga mpe bongo, olobi mpe bien. Oui. Opasa. Te, nga na otyaka etunga bamama Tabu Fatu nyonso. Ntango Mama tolobaka Tabu déjà botyelaka biso kitunga wa William Manwana kitunga. Ntango tozoloba déjà boye, fo botimba. Déjà église nyonso tu ya. Yango oyo, mais fo botimba mpe. Soki tofungolisi place moko bino capacité ke toke tokami kofe bozokoyema bato misu. Toalora te, toalora te. Tozoteya lokwa mokili C'est mobimba awa kaka. Bandeko nanga koto boza badocteur kuna na Kiba, oyo boza na Kiba, bango te ebele bobi Si, bosabona si. mana nini, bolandaka badocteur ya Kiba kitoko. Philippine kwa nalobi, ah, nalobi boni, natangi mabe lokola natangi bapays mosusu te na Ah, meminga. c'est ça. Bon, bato Afrique du Sud mpe bango Mama Afrique du Sud elobi. Bango mpe kuna na Dubai, Lubumbashi, Bato babenga na na Mbandaka. Braza, Bandaka. Mbandaka balobi kutu pasa somo awa na Équateur na babi na biso. Éthiopie kuna, Kenya, Mama Éthiopie ke Nairobi en tout kuna. cas ozosolola. Somo. Donc tokoloba parce que na babotswana Somo. nga na kama nga nde boye. Ya kosakana te. Monde entier, tina baAustralie, donc Grèce, partout boza, Europe nde tokoloba te, Ukraine, partout nayebi na bino, États-Unis nde tokoloba te. Somo. Partout, tala mokili mobimba tolingi bino vraiment. Basi bato Équateur oyo boza kota nayebi te, Yumbi, Opango, Bandundu ville, Sioni, nayebi te, bandeko nabebisi makambo. Somo. Eloko natangi province ana te, Loma. Moko abengi nga na Lomami. Eh. Alobi naza na Kabinda. Kabinda kote ba Mbuji-Mayi. En tout cas abi tolanda Na bango bino lokola na nyonso. ciné. Nga na bi Ata awa na Victoire. Victoire, Capella, Na ba Liberté, Instagram, partout. na Mbinza, na monaki susu wapi? Batiaka Partout, baécran géant. vraiment tolia Congo peut-être. Web mpe Shabani Record kuna Et puis, susu base lisusu. Base pa président Shabani kuna kutu oloba te base na Congo Web. Taka yo yebi. Somo. Donc oyo tozoloba tolinga bino makasi. Vraiment. Ti tozalaka boyebi dio ndenge ekendaka très bien. Awa topesanaka nde ba yo yebi. Vraiment. Awa toteyaka te amfutema. Oyaki nde mokili. Makambo ya projet ya Lola eza na promesse. C'est ça. Awa lokola ozotala kokawa. Vraiment. Esika oza ozokoka te ozosenga kokende. Nosaka na vie. Lola eh, Lola oui ekoya oza awa. Fungola misu bimia tongo. C'est ça. Lukela yo yo tika bangambo ezanga mutu na makolo. Makasi. Mama. Tokosela makambo libaku moke. Jésus. Bimisaka sinzo te luka 100 francs. Mwa. Akende dibaka bokopambolama. Iyelele. Atelemi kutu na kiti. Eh. Sakola. Sako très bien. Sakola. Mateya solo yango mpona bino nini akobo Akobonga. Siko kobonga oui nzela Nini, c'est ça. Hein? Eh? Sakana. Fourmi nanu. Ah. Abeta ba engagement okende besa tala. Oh non Oba bazwi te, azongi balobi abimi susu. Tous les nyama lokola balia kofelo kanti batondaka. Ah. Misu bazonga pena si matin mabi mama ebebeli ngai. Nasali nini na suki awa ye. Mais yo nanu moto Nzambe apesi pema C'est banyama ça. baluka na pasi. Vie faut koyeba yango moni makambo Makasi. likolo. Mbwa na bino locataire aye mbwa na bino akomopesa confiance na locataire mpo amoni deux semaines azotikele mikuwa na sa Somo. sa. Bilongo bakolo mbwa Ah. kofinga mbwa eleki na kobeta bagenou soki obengi mbwa mais soki locataire abimi akende suba mbwa azokengelaki okayinde kolobi konda afunga porte mbwa abeli rage abeli rage te okabelaki te na buso na buto na confondre nyama donc mbwa ayini bakolo na ye locataire akomisi ye pi pi Somo. mama na mbwa azotimbelaki ndako eza na Vraiment, parti pris. vraiment. Bato bakola na nga badecevanga C'est ça. vie mokili Timba. bato misusu bakozongelaka yo oyo ya famille oyo bakimaka ta yo na bomwana mama na bino ndako bomba basekele babetelo vérité Eh, ba mama bombaka. Eh, bamonaka Opesa pata kaka. famille te, eh. Eh, apesa kaka. sikoyo bamonaka mwana makolo babenga mpe na parti po kama telefone ebengi ndire appel moko ya cabine Ntango Okama oyo boye, bamonaka, eh, ndenge baisaka. mwana yaya Ah, ozwi Mama numéro alobaka na na nde. mwana yaya te, Eh. oyo nani. ngai te mwana ya fafafafafa mama baza tala ebele Eh, mipiku. bayaka na lere bamoni esengo Eh. epuis ntango ozoyamba bango na ekengi Eh, keba. bayindi mpo basoustraire Eh, oze kokende osila. omoni esalaka tension boboteleka kolo mokili te koboya bato te me ekenge Vigilant, vigilant. nzambe apambola biso nyonso Amen papa. Papa vraiment nzambe apambolo po kolisanga na ba degré moko. C'est vrai. Vraiment pasteur John Wumela kasi boutique tozozela parce que déconfinement yango oyo bato balobaki bakazaka ya pasta bamikoto ya pasta kasi boutique, bacravate ya tolobaki, eh, ezoya déjà tozozela, ezoya. semaine oyo tozobanda déjà ezoya Eh, écoute, Donc, eza ya kolobela te nde omonaka na TV déjà yango wana. yango donc yango Eh, wana tai batraça na Nde lati oyebi na lati yango wana nde oyebi Vraiment, merci nzambe en tout cas pasta merci Arcel Toya babi pasta Francis Mavimpi pasta babi mama Tabu Fatou Irsila Kaeli Kapashi eh, alobi ke ya Cynthia yona pasta en tout cas mama Tabu atikaka te bémission tout Tabu Fatou atia yango na Instagram en tout cas eyelinga ekomeli biso en tout cas nzambe apambola ba oyo nyonso bazopanza bazopanza koyiba nde mabe me ba oyo bazopanza wana na ba CD bo reconnaître pe ke énergie ya pasta ata dime ata offrande nga moko na pita sengaka nga moko mama diagonesse dime offrande ya pasta ezalaka toza te ke ka nkundungu kuna te challenge awa esala vraiment bien numéro ya pasta totiaka yango anytime numéro ya mama Cynthia ozwi pasta te obengi nga ekokomela pasta ndenge kaka ezalaka bo s'abonner massivement bo aimer bo partager ya biso kaka tokeka maleme maleme me nzambe aza na biso aza pe na biso pe mabota na biso mpona lelo tosukia. Le grand-père Bozi Boziana, fit avec Ferregola Jésus de Nuance, Pal Zuria. Si, si. Bolingo oyo napesa yo kiambo te, nandimaki te ekoki kozala bongo. Bozi Boziana, le grand Mayas, Android, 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 fit avec Ferregola, dédié na Jean-David Kiambote, okoki kozwa yango na ba plateforme nyonso tu. Eza déjà, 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 déjà. Kitoko bosepela, ndenge mpe mélodie kitoko kitoko, donc, ok. Page TV.